Fumo manja, betu bana ba kutu kulombele baka fulu, watu sifilikisa. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Nkamba oye. Nkamba oye. Nkamba oye. Congo Brazza oye. Congo Brazza oye. Congo Brazza oye. Angola vive. Angola vive. Angola vive. Congo Kinshasa oye. Congo Kinshasa oye. Congo Kinshasa oye. Ijiki oye. Ijiki oye. Ijiki oye. Papa Simo Kimba Kyangani oye. Papa Simo Kimba Kyangani oye. Papa Simo Kimba Kyangani oye. Kusimba, kumeka, yankele, kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu. Lelo ezali mardi, chaque mardi yangonde na pokwa, tokolandaka maloba ya ba papa ndenge nini batikali kote ya biso ndenge inye moko papa mukonja bule papa Simo Kimba Kyangani avali kosengela yango tango nyonso pe tozali korepete yango ete ye azali koloba papa Simo Kimbango tango azali koloba avali koloba tango nyonso na kombo ya kolo Yesu. Bamvwala misato pe bazolo bakaka na kombo ya papa Simo Kimbango. Biso to tata mulimo santo tango nyonso azali koloba tango nyonso na kombo ya papa bamiso misato.
maeba salaki, maeba lubaki. Papa kisorokele, papa ya luna ki papa liangenda kultima. Mala konyoso wana ya ngonde, ezaliko pesa biso mayele, biso bajene. Soki to tambolite lomenge, oyu ba papa balingi, toko ki kore siyote. Yango baluba kiete, totonga Yerusalemi, pamba te soki dotongi Yerusalemi te, toko zala na kimia te, elakise de toko bonga te. Me totonga kaka kondisyon, totonga Yerusalemi. Yango, na mukono na yenga, na etinda ya tata mukonja bule papa simu kimba mkiangali, denga tinda kibisu. Na etozoaki, oyo wanzembo to yendisaki. Na tina nini, wana kukebi sabiso. Kukebi sabiso, koloba ete, lika mba kitoko. Yango, nde baba liko yela biso. Iko mipene, kasi bamsusu to bandiko bunga kaka njela na porte. Tukumi na porte ya likambo, tuzaliko bungi sa ilembo na biso, tulandi banjela oyo esengilike. Yangu tata muli mosantu, azaliko sa na biso rappel na tango nyosu. Na 5 mois, papa mfumalongo, papa jangila kultima alubaka. Tutango wana, sware, fongwami, na monde entier batu ebele to bazalaki banoki bangiste tango balandi matei oyo ezalaki koleka na kati na basoare bisika nyonso parence ezali na matei na etambo lilisilili ya biso balimi ndenge toshangeaki comportement solo balimi ebele bakotaka na kati na lingomba tango wana na papa bazali awa na boyambi ya balandi na le oye zalaka le 6 avril awa tuzali awa na 89 wana kuna na Kinshasa ndenge bayambaka balandi bayambaka plus de 10,000 personnes oyo balandaka na tango wana ndenge soare spirituelle efongomaka yango asikozwa eyano ya kolobete banda bokangami ya papa Simon Kimbangu na 1921. Mingi bakangamaka. Kokangama papa Simon Kimbangu, ndenge papa Simon Kimbangu tianga na kolobaka tango nyonso. Ndenge pe alobeli yango sikoyo. Eke bankole nyonso oyo bakangama na papa Simon Kimbangu. Bafami ata oyo kutu ito tika lingomba. Totika na sona lingomba te. Toya na bafoto to ba dokima nyonso yo bakanga maki na papa Simon Kimbangu. Banda 1921-1959. Wana lingomba tuzali kobonde na kobomba ma. Mingi bazo kulanda papa Simon Kimbangu, komba papa Simon Kimbangu. Kasi na 59 tango bayi kuyuka. Ete papa mfumalongo, papa lengenda kutima yende, mokonzi ya bule, mingi la benda naka. Kubenda na nandepa na nini, bamsusu bakanisa kete, ndenge, papa Simon Kimbangu na 1951, azala kini susu te, eke bango bafanda ki mingi na papa Simon Kimbangu, petetre akoriko yingi na papa Simon Kimbangu akoma, chair spirituel. Kastango ba yiko mwona ito pamfu mwanongo papa dengena kutima bakanisi ya tango kutata na ya kangamaki ya zola kina 3 ans likamonini ya yegi la lingomba babenda nisima mingi ba yiko kima lingomba tango bache mibeko tango wale tizola kina kiso kinfuadi na kinfuadi donk inyo tozali kusala tozola kina kiso bandimite tuzako sala manso ikoki kasi tuza na kato ya kitu wake kasi lingomba tango ebimi na bimisi mibeko mwai to siporte mibeko ezalite amisusu bazongi sima mingi bakanisa kitendinge bakangamaki na papa Simon Kimbangu
baza na pouvoir o yezali ete ya kobikula. Donc kobikula bato to kozwa ma molimo to mpeve kasi awa lengo mepekisa kimpeve ba bendani na bango bake banzela mosusu kawana ndi papa mfumo ndongo papa dangenda kwetima yango peleloyo ezali komonana na papa simo kimba mkiangani mbembo jeteki avali koyemba tango nyonso ete mobembo o papa simo kimba mkiangani akei na mboka Brazzaville ezali mobembo oyo ezali ete ebandeli ya makambo tolobi ete ya kitoko kasi ekoza makambo ya kitoko mibeko ezali tozozela makambo ya kitoko kasi mibeko tokokoka te likambo boye tokokoka te kasi papa simo kimba mkiyanga nalobi ete mai oyo batata batikaki batikelaki ye yango azali kosalela ntango nyonso yango na mokolo na yenga toyembisaki banzembo nzembo oyo toyembaki ya bandeko na biso kuna na bantandu na kimvula bakolo nzembo bazali awa do ntango bayokaki nzembo wana bayibi mpe likambo yango ndenge nini ezalelaki na bilaka nyonso papa mfumalongo papa dangenda apesaki bango kuna na bantandu baza na makambo nyonso baza na makambo nyonso ndenge baza wana mpe bazoyoka motema pasi pamba te ntango bayoki eke wana misato eza lisusu te nzoka ndi papa dangenda teka koyebisa bango likambo soki bobebisaki esika wana soki tata simoki mbango yango anomoli likambo wana lotomaki fimba vonkato savo pasi mpe mingi tobeti na baku na likambo ezomonana na kati na lingomba papa directeur de cabinet atangaki mokanda moko na mokolo ya yenga oyo ya baconseiller direct tolandaki ye alobi eke soki ngala tindi yo te okoki kosala te eza boye na papa ndenge dape ezalaki kaka ndenge wana na papa mfuma ndongo ezalaki kaka ndenge wana kasi mingi tozo komona mpona nini ezalaka te kasi mpona lelo yango nakanisaki eza mwa molai kasi toyoka yango quand meme na matoi mpo mingi tozali kobeta mabaku na kozanga koyeba po tata molimo santu ye alingaka na ye teke likambo oyo ezali ya malamu teke ekontinue na kati na lingomba na ye po ete ebongisa bandimi na ye akoki kolinga te na kombo na tata mpe na mwana mpe na elimo santu na kisasa bazali na facilité bazali na bafacilité mingi pamba te tozali kuna kasi bazali na nyongo bato bantu bakozalaka na kisasa soka azali kuna solo na kocontrole kasi bino bato bazali mosika na kocontrole bino plus te bango sikasika bato ya kisasa mingi bato bafi deja bilembo bino bozwi nano te bango bato bazwaki deja eza na 1982 elembo yango ezali nini donc esika wana bamama mpe batata bilembo yango emonani na libanda te kasi mokolo mosusu komona elembo wana soko ezalaka na ntina nini soko okamati elembo ango obwaki yango ezali fote na yo yo omoni moto mosusu aye apesanga elembo apesi yo alonguli oyo biso ti obi akambati potopoto ya ti oyo aye atiyango na libanda pamba te ayibi na yango ntina te ozali soko okei na ndako ya papa kulutu apesi bi elembo akolinga te akopesa yo elembo te soko okei na ndako ya tata mfuma mbanza apesanga bilembo akoloba na yo wana ezali mosala na ngai te ezali mosala ba tata mfuma ndongo nakanisi nayibi te soko bokotalaka leka mwa ndenge wana papa kulutu ye moto abutami liboso papa kulutu
asara ki ko tamon na likolo ndo ko na kawaya ko ka avion e izale ko na la likolo papa ko luto a tamuni na likolo ko saka na te me denge ni na zala ko kangele ba tamuni na papa mu kili mu bimba e zali pa fite fika tra ko ko tamla na avion ka te ta ko papa ko luto aya ko bezona e avion te e sika tata lingi ko kende ya zaliki min dondo papa liyo bima akamati ne lamba nena ko sika tata papa liyo ko bima lukuta ne bakama tani ga sika wana soko papa de bi na kee bi boye na ga tara batwa zani kuna papa ko luta zani ko vigile tama ne ubi maga pakeni me muke muke batungi ko lungwa ah na lungu kuna ah na lungu na pari ah na lungu lungu na long ana mendengine ko kendele papa ko luta yibi ngana ko kaka ko tamula isika moko na papa te e zala ki mu beko de kama nzabe zali pat e zala ki mu beko ngana zala ko yiba ntina te soko tango na zala ki na pat kuleka papa simo kumbango aye alongo na lobongashi ayo ko tala bitu ngai na sima te muta kusimba ita za kuma mbanga na mama ngai te papa ye yima malama privasi ya papa na bitu nga na zala kina mbona misa kasi banda 1921 le 12 septembre bakandi papa e chamo oyo aninga yo kena na rikodo asimi ngai asimbi bitu tamo na papa kuruza kenda ki deja relege tamo asimbi bitu banda tangu wana ngai zara kina ngai prive pate na simba risusu nito ya papa kate papa kwa mbata oyo soko papa yeko kutala bitu ale ma papa kwa mbata kwa mama adubi tofuka ma papa zara kuya tofuka mi tamo tomo na kaka papa koti na kati nandapu ngai mwana suka ngambo kena kwa uko sepana jibo suka kwa kazi papa kutimba ngai te ngana kutimba yete omoni papa tena mi wana tango mama mwilu ake kutimba mbana yi tango kutimba yi makati papa mkuma mba zale amati tia wana mateka kazi ngai nafuka mi sika wana nakenda papa ye uyo chana na mbibu papa nukula nzete uyo nakenda mamboko na ngai mazalu kuleka na simba yeye azo kuseka ngai nina tulume papa de kamunini menga mutuna kuku ya mayo simba ngai te kanisa kata isika na ngai mwana yo kuti tatana ye uyo bana mutuwa simba kazi yote kanisa na nusoko nene niye kupeze papa ye uyo akulu banangai tende kusimba ngai te kasi yeo ya tela mi nakenda na sala boyo jamais soko na sala boyo maboko na maleki iya tela mi wewe useka ngai kasi pepo mbaza yeo wana na mapeka mengai ya kumema ngai te tangu wana mama kumona boyo abandu kolela papa mpana nini ya simba yote papa kulukana ye nzambi ya pesi mkumba malamu ni ya merite yangu okata na nani kama izani sika wana il faut abunda itumba na yemo ko pati ya nunga na yango de kambo ana itika la kati mi bue pele de 1921 na yaka kusimba papa mkolonga na sala ke sida oyo na le 9 août 1939 mbale de boso wana na simba ke papa du 12 septembre 1921 jusqu'à le 9 août 1939 mokola di boso wana na simba ke papa kanisa ka gesi ka wana tango sana sala ki na kamba na simba papa te ka sa ta pumwanza ye ale soka de kwa mata papa kulutu na boma prate to mona ye ebe tango ba kuya na kamba ngaenda ku simba bango mi balete zambia dubi ete yom tu kusala kusala remplaçant yangai il faut mériter kusala boyote kusala boyote kusala boyote soko tozi mwana nangai
kilo yanzambe ya pesi ngai ekozala na mtu na yo papa kuduto azala koka kata kumamba azala koka mendenge nini wana bangunde bakolo na ngai kati lelo okumona te papa kumambanza ha bazala kupesa kabilembo kata kumambanza pesa yelembo jamais soko kwa hiyo kusati sa malagi aliga kiki botote alibi papa kumambanza yo yini malamu ngana za musika donko soko bojini kaka ne mama mikala uwe mama omengwa ba pesa kama basati sa kabatu sana sabato papa kumambanza ndimi kala nama papa kulutu vena zangwa kala kwa kwa kati sa yo jamais katika soko zangi kapasali sayo kwa nini kasengi ni mwosu na ngayi leki na ye lelo na bilembo nazana na kisasa te batu mingi soko kena lupangu batu batunda kwa te baja bilembo kati bamba kolo cha zaruwana ako pesa bilembo te kwa nini pesa mani bango te soko mtu mtu sayo kwa pesa oo na kenda kujwa bilembo na mtu soka pesi ile mbwa bokulu kuta mimi soka na lwenda papa papa kulu to pesa ile mbwa akondi mate akondi mane yete ya ngwana boku mona kana bakate nyoso tu papa kulu ta kusinyete azana maboko te akoko kondi mate akoko kondi mate ta mate musala na musala mozana mokol mambo na bana na vitu mape sa vitu bilembo jamu bako ko pesa mini bilembo te soko mwani mwana moko ni ko pesa mini bilembo lube te alingi ko tosa bitu te basa na zibu wate kadi saka ka papo mwamba na papo ko lupu na moka na manzambe yuko mamili ka momoko mwana oyo ya moko nji azale ko mwana nakata lukula mutu lukula batubanzo totanga ka dika mwana soko totanga ka te mwana na moko jitangu azale moke azale kaka na ra moko na batu bansu iza na kumwete na kani zimbo kutanga kate mwana na moko nji azale mwana azale kani kula batu bansu soko kukenda kalasi kati ye ba moko na batu bansu kati ye azale mwana moko nji na hibi na kani zimbo kutanga kate kole ya zumana nzambe abutami takamisi mkono mwususu na tani saka bindi kambuwana awa na braza vini ezali na premier korintien chapitre 9 bandana na verse 19 kenda kaka na kuluwaniyo stop kenda na verse ni mikono na hizo ye zumana nzambe sumi na loi na bangote pamba te abuta maka ifika wana rien au fait andi maka se soumettre mwana wa nzambe c'est pas tout pour vous arrêter là on peut continuer mais je voudrais c'est quand même batata na mama
soko ye yesu mananda be abutami na kubuta manaye tika mumune ba njelo ba kiti ba yesu mbeta mindule na mboka munene na Bethlehem kasi malgré même soko za na butu na zero kasi na tina na bangoko na bakulala ka mingi mingi te nde ba tebele ba kita ki se kawana mwana nzamba buta maka kasi mindule wana ba wakana bena bana mo ba wali wazali ba tupamu mwana nzamba buta me sila seka wanderoa yeroda de sile pata bomba ye ye mwana nzamba wali alu bana sasane alu bana maria mame kamba tanga ito kene kamba tena mwani mkonjwa na linya bomba ye kasi ajili kaka nzambe ati na angelu me eloko nini ezanga kana mwana nzambe me pabate abuta maka parti nzambe parti mutu tari soko to yake ni semo na kipilekele kamboyo na kisasa mokolo mususo kena kina plato na bateke kwa ya kutala misala mizala kutala bajuan ebie na bujungi metro mungu wafesi nga hii kesyon malgré votre nom, comme vous avez fait la question, bien éloigné. Après la question, je dis papa. Bonne année, il y a moi dans la mer. J'ai dit, à votre ami, n'a pas mon souci, jamais, n'a pas mon souci, moto. N'a pas sa réponse, n'a mettre un bon mot. N'a pas qu'il y a un mot, il y a bien dans ma maman, ou il va se faire avec ça. Atuli mpana nini papa simo kimbangu abutami dafa totalite mutu kat bise tuchie lukula zambe bakesimi bali wana etali bakesimo ku tre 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 important na mekato kule mole la metro mbungu ba mama na lubaki na yangu lubaki na bango yango na mbukuru mamisa me ma presence de papa nsobi na presa ki bango réponse. Yangwana soko ye azali mwana nzambe kasi azalaka sumi na mibeko atikali mbola tukumisa alumi na hili kamote asali hili kamote atikalaka 30 ans bongwa banda musala alingaka kubongo la ndenge mususu te ndenge ilakara tatana izalaki ndenge wana ye asali laki ya solo ba mama kena batata soko bana biso yawo atika to pesa bini bilembo te bako ko pesa bini bilembo te kani feka ka pa nini papa ko luto na ka tam fuma bado bako pesa bini bilembo te soko ba tereka ka refera fisika wana abi banda ka wana bodu bi te bana na biso ko pesa bini bilembo te na pa ki minon te na nga yi ko na nini nga na kimba papa te azali papa na nga yi et je suis le gardien de l'enfant. Sinon, il y a le plus grand bénéficiaire de tout ça. Kasi, il faut mériter ça. Comment ça? Donc, si kawana, ma maman n'a pas de ça, les commandants, ils allaient pas. Il y a un mot qui n'a pas de ça. Tant que vous êtes orgueilleux. Alors, il y a un mot qui n'a pas de ça. Il y a un mot qui n'a pas de ça. Il y a un mot qui n'a pas de ça. Pamba te bele l'orgueil ezali kusala batu pa soko lelo tokoko kubomana ezali na tina l'orgueil pana nini ye ngaite orke nzambe achiaka biso wana katina mukili mutu na mutu atwa kelembo oye kukati na ye soko wapesa kwenye ya mote odo kandenga nini kujua te donko kubundila te pana nini ye ngaite lukona bachie wana ekuki na yo opesa lukumu na uro achiami ezalike a pwane nini ye ngaite yangwana ndee inongula kasata nina dikolo yangwana ndee adan ere babeta ki mabako amba tese inyo kalubi hee yo mama yefa yo zarizoba nzambe alubaka ndenge wana amba tese soko mwisalibo ye mwukumi lukona ye habia ndorugwe ye na mama ye akwe akwe timo vana ye
banata wana bisu ne tozali na bisomo. Tolandite. Tozwi likambo. To comprendre. Tango bakonfumando mu baba yangenda alobakete tolanda bango aveuglement. Tambate ce qui baïb si biso makambo. Lero yo tango tokoyoka makambo o ba papa baïb si biso to papa sumoki mbongyanga na ibsi biso. Pourquoi tu tangi mingi na ba classe na ba université tale to komisi go to lo baka ya go to décortique na lo ba o papa lobby ay to banda ko critiquer wana malam to critiquer na ni makamo papa o ya lobby o yo kimbangist yango isika wana abanda tozwi mwale kambo. Tuzali peko wele la ngonga, na ubenga papa mpanzu, na mama matondo ya faki, kwete uwea kwa hibi sabiso, nikambo oyo, ezalaka na mama oyo ya lubaki, ke ase kwa ka. Bango ndeba hibi iswa lango malamu, mzoka nde mama wana, denge lango kwa hibi sabiso, azalaka komersant. Denge azalaka komersant, kuna na kikuit, basali yepe confiance, koopesa, yye marchandise, aya lakoteka na Kinshasa. Mutuka mudimba yba dipi, nazo ya koteka ka biloko. Shiko na turu wana, teki biloko malamu malamu, mbongo nenyoso tanga munike mbongo yvele ale, akache mbongo nyoso wana. Ale akomi mukanda yabaye na bango kuna, la commission Mukanda était na yaki na Kinshasa na reconnaître accident. Donc fulani ayaki kosa l'accident na Kinshasa, l'accident wana akufi sito kundiye. Donc mina na kula na mboka muluka ili susute, awa si bakundiye na Kinshasa. Kula na mboka baleli, basali batanga, nzo gande asali avantir lai. Yango ayaki komona na ti na Kinshasa. Basali pe effort, basali pe photo na ye. Loko la fanda ki pa ina bango, bakanaka na ye photo, photo pe bazo nango wana. Azala ki moto ya kikuit. Oya kusala bavantir na ye. Oya yivaki na kikuit. Ilega ki muke, ayo kusala bavantir na ye skroke. Kombo wana papa de go ni foye babo kasa kwa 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 kombo na yena ni wono kwa kombo ni mama tono ni kombo nani mkumba se mwana ye mwanda utelele yani buka iza kutu kombo ani kata ma nani ma jilieni ma kola jilieni orke kuna kato kumbo ani filmu kikwata Fimbo kikwata, papate gona, kombo wale ya kuna? Ya kuna? Shikwata, fimbo kikwata. Mungo kikwata yungu mwine? Wala kangaka? Kombo wakasi, hui mwemaji mtoto. Mkumbwa seye mwana ye mwanda vile zambia nika nitepe mbe mfutila mwana kentu nduna bukaiza tunikamba mdesambe kaiza mdesambe kaiza kakala tutukota mkakirezenten mkakirezen mwana beti mwana njogusa leka beti kutushiramisa kwa sati kibela lezi malandu mwana kente ndo andulu tula mwini mchokati mwini furu tukutula kwa wana mkamba ufuru tukulebani buka kota mwana njo bokele buka landu yani malandu mwana kente ndo ya uidu nchangu wabaiti diku kisantu wafwa batini yani ndwani mtu wa hiza yani chapa pastele mtalani wakala kumbuni
alebete mushuka butafika ma tuyudi kwa kaka wa mene ikaka mwa kente ziludi wa fwakena bibwe alikububenu kakukipi mana kakutala kakala wafwa kalimbo kala wafwa alibuto kala yani kunanji o yani kutu kuretreti kakwena tuweli yani kuretreti kuna retreti kutufurisi kutoka la beto mena mkaka makilivo valikano zina chamene alibuto hida kutuka kuretreti lombele kwa panzina kakota mumiziki panzina uiziki kwa papa kwa vokina kajole likota mumiziki mkotisa alikote mumiziki alibuka kota mumiziki buto kile kunda jeti niyani moto kile kienda alibuja kwa kitu kota elefisa vi ya kikidi kutuvuna o papa mfuma longo bukatele Ebeno kaluta kumkukila kosi hiru kuenda kwa Angola. Mvene pastere mgembo kuna masaji. Yue ele ki masaji mwa onso ele jeti la. Alebuka saubu na kaliza. Kalimbuta lani kutinye yani ya lomu kuna vata ya kala. Ale yani kina kayena mbuta lani ya njaka uwe. Alewele mwana mwana mbuta mwana mvula yina kama ni kakilasi ya pekosi. Oke ukote ele mwikima. Kakala baka la jani. Alibuka hila kutuka lefisa vrin yani ya pekosi huiziri kuna kufeti. Kina mpito katuka dinafoto. Ale yani televo, papa mfuma leo mbu kina kita kufila kwa Angola. Mbote yani tenda kwa Angola kina vo, mbuta langu temeni kuyamba, pasika kala kabu ya beto. Ale, ote kuna katuka, komersante kakala. Komersante kakala, ale wasabu baka kami dandimba kakongu na jaba komersa. Akaliza kukinsasa kavadia mbongu zina, vuni nisone teni kanda vengu kukinsasa wa fluidi, wana, tasiji vya kapu. Bao kuna badila bapanza, ale kubuna leri na katrevente ya kalabanchu ba vuni ni banchu ba kwa badini ba kuiza. Bao da kuna bandu ba hudi nchangu ho, efimbu, wafaiti di kukunkanga. Ale mwana bakala mosu kukunutendele kakishiku kutilangu. Abe tuka sujeko tuki kibashi bandu ndiko buka kuila kuna mso muliambi la bena yani. Ale buka kuwela shiki tuvuna vundu tuwa vairani kumchamafo. Ale bu nani peti dani ndo kakishi bokela nga mwana dani kule metre John. Muna leri ina tuwaza kakara. Kaboba kidi mwana ndu hakuna jeti ya nikafiki vuna kwa mwana ndu na wajani. Ale muna leri ina kasara kajenda kuna betelemu. Ebe tuku usilivuna papa mfumalongo katelekena ya nikimtaka. Kalanda ya nikula jisa kabinda yambila. Ote papa kukubeza mvovese. Vomeye mambu maku mwamekila kutela muna desambe. Kuyambu di mauku. Kizole kusundi la banesu mabana banu kwa mudambu di. Voga kuzungu liba feti kuvonda. Nenga maa kumele vena nituwa bana maa. Bana bana. Ale mbeto ushiriku tuvuni. Ale mrudi ima semeki ya nuhibuwa na dani. Nuyuvu la tena. Yanti semeki simbu. Mua na kuka sisibu. Mua na simbu kuyo maa zile ndu. Mbukila nga zile. Hibe tuzeye simbu kikwati. Hebe uzaidi nge. Yani kububaga la jani. Efeti ya ni. Yebaga la jani. Pendula mungu, pendula mungu. Ame gana gana kovila, firma watu kakuluka la uizi. Ebu mkwe kena butu shigibe itele, hudu wa hile kinsasa, ya nikuwa mkatu. Mwani sisi mkwe mba kena kuna betelemu, kuna kwa mama to, kwa mbutani. Bena ye pekosu, ye makiaji. Ayumu ya sauna, gizuka papa mfuma mbanza, gizuliumu la papa. Papa kerevena ni mtasa kwa tinda vuna shanite. Ale mwenye mbitu kitu mzobuki na mbita langi wakala ya niko fiansi. Ndaki gizondi sa mbita langi. Mwenye ni watu niko fiansi. Mbisipota mambo mufani. Ale buhu. Nataka wanitaki kina kia mshuka. Le premier men. Ngele kuna lukala. Ya luaka. Oh. Uungwa ni baka tukiru mbuzeri. Bele kinkasi. Oke bele kuna kuyungo ungo. Wakala mwana baka la mwana bokele mfanjuzi. Ya jaka watavo mwana mami, tekula mami kale, wafwa wele fulpa kuna ngole. Hale buka saluna,
ale mono si abaka kami ni voiture yanga tibila bana ane tambaki ta comptable waenda sala mbugani ku kana ba bambusa ba mkote simu na kinge ni kisasa lwa kuna msakenda wa lwa ka 0R papa mfumo longo mvana kena na sensa pa ibea li bato sila kuenda kutu mwana sawa wa mtugu nasa ane sabu mwenda tibila mbidi ba hita maosu papaku kapate ile kadamu kwa mbaji wenda kuna parking ya basi bangu ndi kuna patikari samedi ina njele kuna kimwele kwa mbutu kila tibidila papade ya kaumbali isi ya nkuhonge kwa hili swamina mwepo kwa kile kwa mkaka dimash ya enda kuna batele kwa hindi jako kwa kini ya nipu kwa mjila bako mbote kasangu na kuna kunu wa mfeti mumeta kia ya jikorale mtuni lendi ina semeti buka wabuna ba wakuna lebele landi yani kuna kunu ngongo ya nivo kalencha kuonda kinsasa kuseke kukuyu ngongo kena katika tavo doba hizo yani teko la mami kani kakonda kani na vula nisika kuonda kwa mgoi ane semeti basa jikuwa ze mamu njila kaluwa wakuna niko buka nbeta kuenda keti umwani kamea pa jinare akaliza kutuka ujibuwa buwana vana bifu ya tibidibila niko no tuenda kuna luka la uenda yeno kuwana baliza kuluka la baliza kuna kinsasa ale mwono mbuwe ndi kuna mkwe mbuwe ndi wamika kuna papa nizili kusanti ale yani ba mama mizisen baka la salarete kiso ba mwene wizi li baba tato ba kundu ni nsaku za fufu ye mchusu ale ba ubele boke ba bokele ya lukonzi mama mizisen itala singu jikuwa tendu ale bele kuba baka bele kuba shudaka tukonsu malomu ale mwono bele kunda anda kuna mkwe to papa shudibikani mwono hikati kini ayaliwa kusanti lebantele letala fundu wisi dendu na yibakte kosu ale kinkenda kina kia mbaka kuya ya tiga dila njele kuna porti ya inaku nani kukukuku nani kuna fite ya tile baba tele papa unu mvene kumsini uenda ina uenda kuna porti ina ina kuna mga esti jio uyaliwa kakunai mbakoti sayaliwa kari mzubi lilikofi ya zuba ni kofale yani buidi ala moda ambuidi ale papa afungi di ndombele lengo kwa papa ni bolomba titi kwa jani ndombele kwa jani ale yandia ka mwushi ya lomba kwa papa papa mani sisikati sabantu baonsu no ale tamani sabantu baonsu no dushika tunikipa muna zero e mama nchisi mampila ina kutuka kala kita kilesa mwini lenda vutu kila ko maka kamena da mwini ale mushuka bazen yani mwana kentu na bazen kwa papa kwa basi mbeya ye ba skuti kwa katere mwana kentu ndi rutini kwa beno men wana ma kitu kuno kwa kumu ale bazen kwa sisi ya mushuka papa tele na baka bine bima wa sisi na tafuna kamba bina bako kwa bila ji foto za rose ki kuna barabara kata ngumu tunajua sana na dirisho ya sosi kituele kuna iba Silvia, ile baka bina saiza. Papa vidi sambu ya vidi wa simba tuka ifoto za nikaroji. Ani tusidi kusisa, kuna papu mshuka tafika ma. Ebe ito, tujidi kwetu kukamba, ya ni mwana mbele wa mbuta wa kachaka kuta kina ya hali. Ale, papa, tusisidi kwa vena moku mapapa. Kuna nima kasa ala kizei kuketikia njila kayeni. Papa hivu na mzaiji, samu mzaiji buu. Merci Baba Matondo. Ntampanzi kwa mafiyo tumilinga ya mworezi na wana magatele katima mingi Mkikongo Mabini kabawidi. Merci Papa na kumba tatama msumpo tama kusina tuli lupa. Ya solo batatama kwa mama mesajo na banza dipiti mashe bandaki tina ezali mama na biso mamba boko mina ndata mama Clementine mama wana autakana bandundu mama simbu kikwati azalaka komersante kuna na bandundu atikalaka kuzabiyo kwa batu ya koteka ayo koteka na Kinshasa tango ateki atingeli bango mukanda eteke nga inasali aksida na kufi alo familie batikala kikuna babandi kolela basala pe matanga ye ayaka kovanda na mbanza ngungu
si manangwa yen kamba nambanda nungu papa sera mbanda nungu tamemake na mkamba papa ntalani kuna yebisi bango iteke ngayi nazamu mwana mwasi menakufaka nene koseko talaka ndegeza lakaba mkamba wikine mwana wamenye na mkamba kamba ina mkamba kwa hivyo kuma na butu na pesa na 0L baziye bake kutika ye nanda kusika mamalu kufanda besidike bango keno mama ole kubate la ye azamu kwa kufa asekwi koko kematin bango batumie koko eske asole pena mama oyo azamu kwa kufa hadi ah toyo kakaka toko sana kanabiso toko sana kaka buyo kakaka lobi na ngo banini papa pampu ambanda aho muda kukufa ya solo aha nikambote iyo kakaka mama ngo ndenge ami pandaki samboke azamu kwa kufa alo batu bazoke nikotana hii kuna nandaku ba musulwa kuna usena mabonde nga yuboye tala boye sima mikolo asenge pa papa mfambanza akosa na niziki akepa papa nzinga lubi aa mabifana zombe pa papa pape tuyambi muta kukufa wana mama wana ayiko kota na faki ulumini abiyo kasa kota akota na faki baziye bakoche na faki kuna na faki beba yambiye tuyambi muta kukufa vrema bisa nyo tume pete bana ye muta kukufa ba mipese ndio dola mulimu ndio kanye muibi sina mikolo na nako ya bongo mama matondo ne kuna bongo mungu fata la libala mwakashi kutime na mboka kutia lukala ne bakendaka kuna tamba kumi kuna yesi kwa mama wana azui na mwana ya mbali ya ne kuna bongo akumi alina kumi sali mbali na ye kutia kumi sija mbali na ye azui ba kumi kutambula ye kutoya visa ngukeno kazi ni mtu wana akenda na mboka na bino bola ngai ndi alandaki kuna ona sasa hawa te bake Kinshasa alandiki Kinshasa ndoka ne bango bake na kulungongo kuna kuna kulungongo mwana moko simba tuki nzuzi alubini ndi Yesu tunafanya mka ya mama mama mikala alubike nga susu nakufa neko sepo na kulungongo alibakuta ni bango mipali jiyo e yindi bakorali jeteki dirija bakorali yosu kuna kuyembele akabango yisika bazo bolana tala makambo tozo sali labisa bandime peta simi kumonga ngayi alo sima na ngosa ngoke na Kinshasa ya tamboli titi siye papa dengena yebi siye mbo vanda akumona nzame pala ala kate kuna na kulumongo sangu yoka nide yoka sebazo luka yote mbe kuna yesiko alwe nani kumbo kumani papa pekos kombo na ye pekos na biso oyote oyote pekos biso ya tepona bango ba luki pekos wana ke zonga na Kinshasa ba ndekono bazo luka yo ndeko zonga bazo maka bref ba pita ina papa ya yenda papa ya yenda alobaka na ye oya alobaka na ye oya alobiki ma aloba kwe salite me papa ya yenda asengaka apesa bi azom sa biloko nyonso o bakabela kie na ba foto nde azom sa ka biloko wana nyonso si manamo bango bazongi me atika ka responsabilite ya mama wana na maboko ya basifaya ayemsi bango na basikuti ke mama osoka kimi to abumi na kundukila ngwe na mutia bila basifaya batata pe ba mama nizali solo biso to vivaka yango pase na tangu wana zaka mwana muke na kateve teye mena yeba bili solo wana ti ba papa nse inga noko na nga ti mama wana zoya na faki ti bazoko fane na biru ya faki bazoko solo na bazoko ke muta kukufa ayele biso sangwa kitoko nzoka ni bongote yo lobagi papa nzingo wana kwa seri libai na ye bazo seri na libondi lipa sabiki papa ayela mbulia nzoka ni mbulia ti donc ba tata pe ba mama ndenge ba papa bazoko te ya biso donc sans totali to analyser makambo ya papa bazoko te ya biso ezala kola ba komi na apokalypse kuna na apokalypse balakisaka biso makambo oyo eleka makambo oyo ezali na makambo ezoko ya donc bazoko prevenir biso pamba te papa na ngena na kadevenef alobaka mboyi abimikolo ekoya bokomona bato bakosala na kombo ya tata aya deplace ndako na kombo ya simuki mama adeplace ndako me komona kondimela ye te ezala bangomba oyo tozokomona moto aye na kombo ya simuki mama adeplace ngomba me ezala banzete ya manga oyo banzete kaka tozokomona aye asambeli nzete adeplace yango kolanda ye te nde bapapa bazo prevenir biso makambo ezokanda komonana oyo biso emonana de 80 a 81 na bofungamenda kwa nzambe
tellement il obama déjà que bato kufa ba komona na tango bato ba yoke loko wana alo yebe ala tango na tango bato kufa al bato ba ndiko landa yi komo za mabonde li ba korale se ko yeme na yi ezaki tsobote to bzote ya bazote ya biso ndeme papa sungangela lo baka bana mpuku na sema na sema titi bazo pesa na mayeli bana papa ni mezala ka ngwana na komba tata mu msanto to landi ke Nicole Leki, mon anakite. Va dire que les pailles et pailles, hein? Photo naïe, moi, on a passé à la moni, la photo, il y a minute, il y a seconde, ouais. Va dire que les pailles, comme on a un cata, ça va na foto wana ba mama mususu ba lali nasema kolona yuki miko nende kiba mwana nakia ndengu wana ah mbongu mtu kene kono mbongu mbengi baba Moise waya kwa hibisa biso makambu ya ndembo mususu oto yomba kete Nzambe aza na sema kolo na biso, aza kontala biso na sema kolo, kasi biso tozo kubukatata nzambe esika mususu. Tembo wana donke, dimeteka na periode wana. Wana, ndako nzambe komi pene ya kufungoma. Bimfanganza, batu bazo kulakisa ba mistiki na ba mistiki. Nyonso wana kwete, watu bakima yezu selemi balanda bandena bango yo bazo ko nakisa so yo ko benda kana kikongo nkhazi anzaki oye mona naka na mayombe kuna courte joie apesa kambango ah eso yo kana mango pe courte joie donc que songa mukuse ko umi late okay na yo kasi tsa ko langa ah vale pa bomo yezu. Merci Nzambe na ngai na ndenge bopesinga liloba. Na nkombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Ya solo ntembo wana avai bima bana batoka Molimo. Tango bazi Molimo tata moko akutaka na bandundu. Balobi ya za tata kemba. Alors, bana koral jete ki dirija. Bake botonda kote ya rezante ya papa, nda kimbuba. Baba niko yembe la ye. Atangu wanga, papa la ngayi, azalaka loko la pastre de zone action. Atangu wanga wanako venga zone. Tata pastre yaka, oya kota la tata kimbangu wa ye kuna. Papa rabiso ya lobi, tata kimbangu wa ye. Ayeli ndenge nini. Atuni bango, papa kendenda diye tata kimbangu. Anabina on tata kimbangu. Yepi tuye wana, ngayi moko kimbora mesu. Yoko kuna soke lobi bana, nipeko mulingo misa, misala. Kembo ezaliko yako, kumbona mambinzo. Eko pota koto pa unioso moko mona tata kimbama mojena bina mituka mazo ya bana na ngayi misatu papa na biso azalaka na tata mongo wanako bena tata njokila iye azalaka mbuta di bunyo anobi oh tata pastor na mutuyo ngayi na hibi moka na yete kombo na yete boy na boy atubi yo kombo na yo kingandi te alobi asutiki maramu batali tata wana bo papa apesi ordre na kasiro yako bozwa ye nanu boya dae tango abe akena ye pembeni alobi te papa ngana yake na tubile pa na yo kasi bango balobi na ngayo ngana za tata kimbangu nde sika nzembo wana eyaka kobima tata na biso asali ke bango kimbangi alobi bokende na tata kuambanza ye ndea kwa ye nisabino likambo ya mwende sika ezali
ne fike ye mama kante mwana tata budinga lele koko kuzulu bimango binene bimone geneko nzambi vene mwete kidi songa ntemu munza bena kutiza mputu ba wili bimango bibwili mutia zaire matangu na zaire benu nubwili nti lukini muyungana vraiment papa mokolo bo senga jinze mwana dimanche makani sezonga jesika wana tamo ba yena nkamba ba yeni nzembo wana papa pwambanda regrita lobi eske ba koroli nyoso ba konye ba nzembo yo azwi meme apesi bango bango ba lobi papa atutombe masifu ya lobi te ati bo yeni nzembo na sepeni na pesi bino meme bomoni mabe akezwa karto makayao na bakuwa na misati ya hoto benga kini fedi juu apesi bango baye ngeba umilaka papa basalaka mwani korona nkana lika mwana ebo leka lisusu na luila tata mwukwa yaka wana na sima ya lupangu na viso ato misaka batu bago utama mwuka ya kati kina tangi kuna baso ya wana ipa ina iba wana kubene ipeteki mbao bandini nyusu ya viso wa kekuma pastera kena mungoto alobi papa lui la nyo se si alobi pona nyo alobi tata ima mwa vini kuna anzana kana mka umungo sika kini nisi ango wana mwala lulemi sika wa papa ye akoti na vwatila ye tango akomi wana alobi tata pastera kene kubenga ye tata pastera kei ake kubenga ye papa denge nazari wana azari kubenga lebi Makanikali. Ale papa de mina tourne a côté la voiture. Ale vivo songa passer la nuit pour papa ba ko mangai. Awe ya kufi. Ndaya wa na ko tira ko. Ko ba mo ni osura ndi mina ya ba ko landa ba ko mangai. Papa lo bi bo d'accord. Azong ya lo bi sakala. Sakala. Ai na ba. Dans la moukina, je suis la maison de la wang. Qui est le côté qui est là, il est balancé. Vraiment, papa, il n'a rien à expliquer, moi, mon thé, pour la gamme. Oh, il y a un bicou du wang. Ah, un bicou du bazon, mon âge, bazon, mon âge. Et de l'air. Ah, tout le monde a un mot, hein? Ça me passe, vous n'êtes qu'à l'heure. Tikana la nana mbuke tu lani manu papa jengina dinga lomena kiyango yango tuzo kuzongi sa nalu banyoso nenge zaraki kumjini na yoko vrema papa likambo yobo senga tinga yetali likambo ya bara misati natamu wana papa jengina kumtima abandako ila mingi na renyo la lukaya natango wana wabanako benga ngo komite luwozi mingomba na mevinite bazo sanganakana batata nkimu na batata dibaka batata mundosa bambuta nyoso wama nde yine wabanako lobela biso likamo ya bana misata ezalaka na date ya le 27 juillet 1887 alobila biso tango koya yo tata nkimu tata koya
ako sangisa bana misak elingolo baboy pardon lukaya manyanga gratasai kasi yu tatankimu mutukutangu sabango pambate gasaye bazabara kazi na yu yonde kubakikoko lakisabango limenya kasi bango batangu sayote sinote bukobebisa sikosi bukobebisite bukobebisite papa tatankimu nana tangu sate sipo bukobebisite bukobebisite papa bino batu boyebe papa da ingena ngibagi wotata tama boya soka fure ne bino soke bobebe si vema papa bino moko boyebi omona kanyonso esike bebe li boyebi papa yamre si papa ke moko tata mulimo santo siko alingiyo ala kisabino soka bi botele mona soke soke bobebe si ningi papa da ingena ngibagi merci papa Bolibis, d'abord la biso. Moutemoro, papa, mon bébé, bisada. Batonne, maman, la face. Batemako, vous allez bébé, papa, ce qui dit qu'à moi, les bains, mon bébé, bébé. Bébé, la n'y a pas mal. Yangouan, d'abord la biso, Bolibis, la biso, c'est grave. Alors, bah, si l'ennemi, on a eu, t'as pas un petit moussou, vous allez. Mwana uya kolanda sima na yo inda kutambu za lisanga wana. Kongo ya Zaire bulungwa. Ekozonga Kongo. Na kati na bino mungu wakozwa. Ngu ya kwa tambu za Kongo. Kati bo tambu za na majite. Po bino bolingi banzande bele. Bolote kama ndote bele. Kati makambu wana esara magake. Pona nini, bolingi mangomba ebele, bolingi banzambe bapaya, or, nkolo Yesu, akufaki epai na bino. Yango wana, ayemba kanzembo, alobitika na ye manzembo yo. Banza di luki amvuluzi, unakabwa ni katambula kwanza. Plasi wana, mzembo wana papa, Oye eti waya mwone telenda Dusadila kwa mwono ya lufuluzwa Eti waya mwone telenda Satana wazungi viste kano vidisa Alobi namuna na pasi Pona likambo oyo ya lukaya ya manyanga na kasai Pambate Makambo makasi ya kitoko tundi na mamboka misatoyo Efika wana Nena komuni za mokilibula mnangai Oye na bomba na vifika wana Na dati ya Le 9 octobre 1989 Aepo lobatata nkimu Ndenge omuna kangai na lonaka na zobo kola ndenge na memakayo na lutendeni kasi tangwe koya yo na lukaya ozala na bele bele tata koya likambo moko ekosalama na mokili mobimba nanu esalama te papa biloko oyo akolona epai na yo akolesa mokili mobimba mutu akozala na mbogo kasi akozana eloko akosomba te yango wana pasi koya na mokili oyo enane mono na te me tata kolesa mokili mobima na mbongo te ya ofele kasi yo oza na mabele kobanda na kanza ngulu awa ti oke na kimvula oke tekimbisu oza na mabele bele mabele wana bato bakomona yango te po eza reserve ya tata Tama oya, yango wa kusepesa mokini. Wala, mzambe nangai, oyo, papa dangenda bandai kolo banabiso, tango nyoso. Na tango wana, bana na kasai wazalakite, bana manyana wazalakite, me, maloba bandai kolo banabana lukaya. Renyo nyoso koya, ilifo ando bea likamu ya bana misaka. Yango mwoni tolo bagaba, bomba mzambe tata, mwana,
pe tata moli mosang yango wana ntambe na ngai esika to bebisi to sengi bolimbi sabiso ntambe na ngai bobo misera biso pamba te papa lobaki mabomba meminene eza na kati ya biso bana misato vraiment ndenga lobaka na biso soki bo bebisi toko bamba bino na koloba na mokili e bamba bino mananga yango wana ntambe na ngai mokili eza na pasi esika to bebisi bolimbisa biso nzambe na ngai mpo mokili ya ngani esepela pamba te alakaki makambo ebele na kasai na manyanga na lukaya merci na nkombo ya tata mwana mpe molimo sante donc bobadiyange na lobakiki binzambinzambi eleka ingeta papa donc mosusu yanda bimaki na ntongo awa ombone nandi oyo abimaki na ntongo nzambe papa nzambemandiamu mandiamu papa yani uzi kota mukambe kote lekaikadiyakomukambe bandingani bolanda ingeta papa mbetengetingasimbetengete papa banda botindaki ngai nakotaki na mabele wana tata moko kuta nemi ngai nake kotala na biloko yango alobi na ngai ngai nalingi nazala na ngai lokola yo zwa biloko papa soki aye azwa biloko oyo ngai nakosalela yango susu te ayebisi kutu mwana kasi na ye omoni ndenge tozosola na paster boye soki kaka na butu ye nakobeta yo ngai nakosalela susu biloko wanga te na mabele nyonso nasopesakaka tataki mbango na moto ntango nakokufa bapesi ngai kaka mwa esika moke yango balobaki mbetengi banda lelo eza lisusu mbetengi ya kisi te etikali ya tata simoki mbango kya ngani merci lopa moïse silamuka na yo merci nzambe na ngai kibangisi moye donc tata molimo santo papa simoki mbango kya ngani azali kaka kolongola na salite nyonso oyo mikumba nyonso ya mabe yango nde azali kolongola biso ndenge tolobeli yango tokomona papa akangi bana misato basala lisusu te mpo na nini ye moko ayebi tolanda ye avegle ma eza boye te eza boye ayebi ndenge nini mwana na mwana azali kotambusa biso yo moko olobi yango papa liangeni alobaki ye moko tata tango koye eza boye te boye papa retenir kutu na badate eza boye te eza boye papa yango lelo eza mardi tozali kopesana nde mayele surtout likambo wana ya milimo outi nango soki mosika oya kokotisa yango na nkamba wana libabe te ya kobomba mezali soki ya kobomba mezali totika ye kimbangu elakisi nini papa tenda papa mududu na kombo na nzambe tata mwana pe tata mulimu santu tata mulimu santu na nzela tata lwengisi papa kimbangu mokunduli oyo nyonso ebombama na se ya libanga na se ya mai abimisi yango pole nde likambo tata simoki mbangu yango wana papa kombo na nde yango donk kobimisa yango nyonso ebombama na sa mabanga na sa kiti na sa mabanga na sa esika nyonso ebombama abimisi yango polele na miso ya baki nyonso oyo ndenge touti koyoka mama wana te ayaki na nkamba ndenge ye moko papa diange nabimisaka ye pamba te soki oyo akosaki bango biso mpe bandimi bozoba na bafoto tozoki tokosimbisa mpa mama wana ekotanga komwa na kinshasa baba mfumu wandoko papa diange nalobi ete mema na bafoto nyonso oyo tokelaki kokongola kuna bafoto ya bandimi soki papa mfumu wandongo asimbaka foto moko mpona nini
Et bien, il n'y a pas déjà. Il n'y a pas. Pour maman, on a souvent fait des photos, on a des photos, on a des photos, on a des passes. Il n'y a pas. Des passes. Vous voyez, Baté, il y a des photos qui déjà photo. Quand on en passe, le communiqué à la famille, ça la boya. Quand on a dit, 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 so kibo meki kaka ko beta mama wala ke akufi sigo ma benyos masumu ne sore ya meni ye abiki masumu wana ezongiri binonde batu bobomie wana pasi de pasi de pasi papa yango tata molim mosantu papa simo kimba ungeana na zako kevisa biso mingi tozo ko sepela a là qu'elle ne peut pas faire dans le camp. Quand on s'en dit que l'on est volontaire, alors on a posé un abisso. Parce que quand on y est, on l'a dit. Comme la banque, quand on a eu le salut, comme la massana, non, ce wana. Quand on a eu le salut, on a eu le salut. On a eu le salut, on a eu le coucou. Parce que quand on a eu le salut, on a eu le combat. Soni makasi yango pana wa lelo na banza toteleni wana tulitokota na musala oye sengiri botongi kena be zanza bisati biso bajen dene tata mulimu sanda za kutinda biso na mike mike oye azali kopesa biso yango pe azali kosenda biso na mike mike peut-être qu'on va passer à la misana. Colonna, peco bocola. Dengeto lundi, papa Moïse a outu le bayango. Papa Dianguenda, qu'on a un second busy, a travaillé le bocha bilembo. Bilembo, il a dit que, ah, il s'y a, oh, misana, go salam. Non, comme vous avez fait, on a fait mon lémo santo, papa. Mi lémo ezali. Pambate, ma bandaga kolona banchiti. Oh, ta mou tata di membia yaka awa. Alovina e, papa. Nene nene, bisokuna tozana ma bela di tok. Mi loko nyon soto lona kana ebota kabongo. Nene nene o sabote ya malobi. Eh, wane za chambre ya tata. Tata ta mwa koya. Et que comme on a valeur pour les gamins, si on a eu un peu de temps, on a eu un peu de temps. On a eu un peu de temps. Et on a eu un peu de temps. On a eu un peu de temps. On a eu un commerçant. On a eu un peu de temps. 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 Tata moko ayaka kokota kuna tse bangombe, bangombe botaka makasi. Abandiko salisa mikanda, po abotura mabele wana. Lyo moko abimaka kuna, parjura zombo matingombe, lea kuriati. Tie asilitaka bangombe nyoso, nde ayako lomwa kuna papa. Tango toko kende kuna bukomono nanda kwe tika laka kawama. Po ya tunga. Lyo bangombe babotani? Babotana vrema papa. Parce qu'il y a 10 par jour. Par jour, papa, pour avoir la maille de ma vie. A volé à Bangote, au bon magasin de boutique. A bon mille à la tigigac. Bon, quand on est en boutique, on est en boutique. Il faut que tu aies un bon magasin de boutique. Papa, pas de bon magasin de boutique. Non, je ne sais pas si tu es papa, je ne sais pas si tu es vraiment moi et tu es un homme. Papa, c'est moi qui m'en tiens à lui. Et c'est un petit tracteur. Papa, tracteur, c'est que ça m'a dit. Bango, Koutoukouna, Bazo, c'est la gaga, papa, comme à Roma. Bango, il faut que tu aies embêté, il faut pas le monde. La production ma casse comme une
papa kuna eloko be bagate olona mbala olona eloko nyos bango balona kabila na ebelete balona kaka muke soko ni buna mwana mwana muke azana ndaku mbimba ya nguba banguba bango bachaka na basaki bakanga mitute apuku ata ukoti na yoko na babenga na kate okusilisa mote Oye waluwa yeke, sugi mfuku Ayo kinzala, akufi nzala nakata saa kita guzoba na imoko Guzoba na imoko, kuna vrema fuku babinga na kaiti Bungu masango Masango kuna bango balona kaka ya kolia kaka fona mwaya transfer papa Me sugi uloni angu vrema Natangu wana monseigneur mayala jekua papa Alona ka enektari ya madeso ya mbuwe nja kwa kulukulangote Balongula kaka ndamu Monsieur de Koufé Nabila. Rajel Oye. Tolande de l'Anité. Et l'accepté, Papa Simon Gimba Ounchangani. Azali Kobo Monsieur Nabiso. Makambo Kitok. Kas. Tolande Kaka Mibé Konaye. Soui Tolande Mibé Konaye. Nde Makambo Zakobo Monsieur Nabiso. Nde Tokoza Mounios. On a les autres aussi, les beaux combats, t'as tellement appelé Moulou Moussan. Amen. Amen. Bajenoye. Toyokito, toyokite. Moutouna, moutouna, mayele. Tobongi, ça m'a beaucoup, totona. Maso toyoki epa ya tata nzambe nkolo yesu pe tata molimo santo okombo ya tata mwana pe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo atapo kwa kukumana nate kwa towo kila bana na yomangwa na pasi wazali kumona kapana mula pana butungi papa atari kama moko kubuyo la bana na mawate upate oti la bisu kimiana kati na mukilu mabisu mukilu moye mozali kado yonzambo pesi bisu kasi kimia izalite malamu neto bo manana tikete totona enseignement très riche na ba secret mususu na utuna yeka ananda kuna kolanda ye oya pesibiso vraiment oyotoyo kakate toyoki totonda maloba ya mama conseiller direct oyo ndenge to benga la mwana na nzambe na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo Na komo tata mwa na pe tata muli musantu. Ba jeune oyé. To sepeli to sepelite. Maman lobaki ya moni 9. Etikeli moko. Mais est-ce que 9 wana biso to yebi yango? E boza mayele te. Ngana kolanda pa pasteur to kolanda maman. To yebana no 9 wana. Toleki na misala papa godi lekali boso lokola mama azali toko lakisaye atatoza muke nakamwe pebino toye muke lelo me to sala musala ndenge tolobaki na mois de mars ezana makamwe bele tozali kosuki sa centenaire ya papa Dyangenda kuntima yango tolobelaki diplôme na ye oyazwaki na fin ya mission na ye tozana misala ebele ya kosala na nkamba tosala makasi système na biso ya ba bon ezali ya ba promesse na WhatsApp to yebisa ba ninga ba téléphone to tinda ba message moto nyonso a participé ratelki presiki bozali wana boko kangila biso ba photo souvenir pambate toko kinepe na album epa ya papa tola kisaye bana na ye
awa na paroisse ya Paris Saint-Ouen. Ba jeune oyé. Allez toleki na misala ba tata na ba maman ndenge ka to salaka. Papa Godi. Muna nkumbo tata kisolo kele lukelo, tata dalunga na changani, fumoto yisu kisu donk, tata dangiri, tata ngena kutima, mwanda luji ofele la. Ba tata wa mama, ntangu ya tunga yifuene. Papa ye, papa yo! Voilà, esopi na wala mwa presa na biso, azo kene kama kalamingi te, 50 euro, wena mwako, tato ye, tato yo! So ki iba, limisa tibosa la loko la ye! Nasa sa misa diye! Yé pour ça, tout le monde a dit Nzambisadi. Et Lembo, Nzambisadi le Bosso. Nzambisadi! Namo Yassima! Djubu, Djubu, Nakilongo! Mbadafou Malongo! Voilà! Moi, je ne sais pas, tu es comme un miné, tu es comme le Bosso. Donc, continuez de mes qualités. T'as la bonne chose à dire. Continuez de mes qualités. Voilà! Oyo Penza, tu peux avoir un peu de bonheur en Kamba. Oyo Penza, il va faire les bénédictions de Kamba. Parce que nous avons dit que nous avons 24 heures sur 24. Nous avons dit que nous avons chanté papa na bango 24 heures sur 24. Grosso modo, nous avons dit que grosso modo. Le grand architecte. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit classe nous avons dit que l'équipe avons dit que intellectuelle. Avons dit que grosso modo, nous avons dit que nous avons dit que nous fierté. Dit que nous papa a mis personne pour Jérusalem. Voilà! Banoye! Banoyo! Ça, c'est la question de grosso modo. Parce que Père Nabango Baza, a un Nakamba 24 sur 24. Nakambe! Nakilongo! Lusitu! Madame Fumologo! Voilà! Tête! Après, c'est combien? Combien? Eh, tate! Il y a le mec qui vient de lui. Tête, mais qualité! Tata! Dans les Rosalia! Tatoye! Tatoyo! So qui me parle, mais ça te pose à la loco là, yé! Oye! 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 Ma pambo, ce que vous avez dit, mon aïe, puis ce pambo, tu es en groupe. Et puis le grand aïe. Oh yeah! Pâte au bocco! Yeah, afin d'aller en cam à l'épée là, petite raillette. Pour y'a qu'on a eu le ami, Camille, allez là. 10 ans, aïe, qui longo. Papa, pépé, goûte le logo. 10 ans, aïe, qui longo. Ami, fondé l'épée là. Ngaka wanga. L'ofinama. France, y'y né. Ah tata, et Europe y'a aussi nos gonies. Ah tata, maman mouloye, Moudia Longoye. Ah, bon de Gonangaï, vous savez ma recherche. N'a pas besoin de coma et Sikawana. Ah, voilà. Mamouye, combien? Voilà. Mamouye, Mamouyo. Ce qui me parle, mais ça te passe à la locale, yeah. Nakambe! Nakilongo! Mbota Fumolongo! Voilà! En tout cas, prochaine rencontre, vraiment, papa président, il faut te mobiliser. Parce que, boyé, tu es nombreux, région parisienne, nous avons bimadio, donc, parce que, et c'est un pilote. Eh, les lois, ils ont match, comme ça. Eh, ton boss, ça n'a il y a une technique qui est sortie, on te dorénavant. Il y a ce qu'on appelle émettre un chèque. Adressé à la banque de Nkamba. Parce que papa qui se loquait, il est le patron de tous les travailleurs. C'est lui qui a organisé l'OIT. Il a donné un petit exemple à Kinshasa là-bas par l'INPP. C'est lui le patron de tous les employeurs. Il y a appelé sa mission là-bas. Donc, il y a maman technique et puis maman il y a WhatsApp. Il y a un ping téléphone, appelé ses promesses. Et le chèque est émis à l'adresse de papa, à la banque de Nkamba de papa qui se loquait. C'est ça, maman, n'est-ce pas? De nous, on s'est dit, on s'est dit, voilà. Donc, il y a eu technique et partout. Non, ça va. Donc, ça va bon, bon, Isali. Les bons. Un chèque émis à l'adresse de papa qui s'occupe de Loukelo. Charles, le patron de tous les travailleurs. Celui qui dispose de tous les travaux. On a dernièrement. Ah, ma gamme, c'est trop le baron. Ah, oui, oui, on a mon gogo, il gagne. Oh yeah! Maman, yeah!
Maman, cette maman-là que tu vois là, ah, ah, tata. Son mari déjà là-bas en Kamba. Grand somo. Wakivana, Randamana, Bande Bandaga. Donc, somo pensa. Telle ma bénédiction. Bano Bansa, vous en mordez. Kadiba qui yoko l'envime. Watouga Yeruselim, Watoma, Nitu. Oya Touga Yeruselim, Bangara, Nzoto. Bédamoko, maman, yé, maman, yo. Ce qui parle, mais ça te passe à la locola, yé. Nakame, Nagilongo. Matafumalogo. Hey! Voilà des sonos. Il y a papa révérend qui m'a dit tel père, tel fils. Tout qui tel père, tel fils. Tout qui maman, yo! Maman, yo! Tout qui maman, maman, qui m'a dit maman, comment prendre les Congo, Nkendo Kiza, Mama Mwilu Kiza.